Ebongi ya fo nakende kosomba abakati. Nga nalobi e bakata te ya mobi ya mobimba. Nini bino ba maître bozalaka kaka ya kovi yoka réponse maître yo mwangu yo perde obetama de bal vesa du palanke. Nayebisi bango unugare kutu namataki te bongo doge kaya nokende koluka nakomata te na bondi ya mamada baza ibe mboka moko komplike nanu nakutana na na doge te nyaisha kaka bamanda bamabila efo tuni ngai kombo toneleke place mosusu eza te, tokovandela kaka awa kaka na Ngola. Ultima hora. E balobi bachaîne ya pata punya, makambo ya batv ya bapata punya ya na ekomi trop trop tropicana, ekomi ebele, mais kosala bungalo te. Fo yebela, balobi mpona kolanda mpena masolo yango, fo ya mpena na www angola ultima hora com. Balobi wana mpena idéologie ya ye moko ingénieur Trido. Bolanda bamasolo ya vrai neti bozwi biso bale phénomène esobe, bale roi du rire. Balobi www 3w angola dans ultima hora.com, ya ye moko ingénieur Bravo Trido. Donc ye nde akangi masolo. Émission oyo eza ya pata punya te, eza mpe vusi te, yango mpena eza tsakudidi mpe kitindindi. Bon dia Angola, bon dia partout dans le monde. Bonjour à tous. Balobi Choucha Lumière d'Angola, siège à bienvenue toujours chez Kadi Kadima, Bokete double poche. On est là vraiment. Le loto baki tokoye la bino vraiment ba matangos. Oh bazarana biso na ndenge ya Angola awa, ba garçon oyo baza longola batu ba malade na kati ya nzoto, tozana bango awa. Et je dis également merci beaucoup à la présence de Landou Mavanga, Vitidoge Landou Mavanga, les grands Golo, je te salue et pourquoi pas, je dis merci aussi à Laure Mujinga et à toutes les personnes qui me suivent. Lokola toropesa bambote na nga na vie na ngai Masamba, vie Masamba mpenza esika ezali mongali Masamba. Et pourquoi pas nakopesa bambote na baoyo nyonso balingaka Shusha Lumière. Toza vraiment na bamatongo si journal lelo yango, équipe ya Angola Ultima Hora mobima ekiti vraiment sur le terrain. Toye po tosolola, toye po bomona bango, boyoka nini baza nango mposa baloba, oyo balingi na kati ya Angola, po boconfirme bango na ndenge ya bangola awa. Je dis encore merci à mon fils Manassé Bokonga et pourquoi pas à Christian et Pablo King, Pablo King babi le grand déclarant ya ndenge ya bangola, et à papa Mams Julisme. Je dis bah merci à vous na oyo bozosala toujours na kati ya Angola Ultima Hora, na kati ya émission na bino, qu'on se le dise, émission Vamos Falar. Et je dis encore également merci encore à LM 22 Gelando Mavanga pour ta présence na kati ya espace oyo ya Kadi Kadima Bokete, balobi double poche. Toza wana na bamatangose, on se retrouve, tokotisa bongo ndenge ezalaka. Ingénieur Bravo, bongiselanga mpenza ndenge nini entrée na bango ekozala mpenza, tozwa bango moko moko, bopesa bamessage na ndenge ezalaka. Merci beaucoup. Tozoyambayamba bango ka ndenge ezalaka dans le bon. Toza na bango awawa, babi babenga bango bamatangosi, babi wana eza slogan wana mpenza, eza slogan na bango. Botarde. Oui, botarde mama na ngai Shusha Lumière, botarde na yo mpenza. Boni? En tout cas mpenza na ngolo ya Nzambe, santé mpenza babougeaka te. Oza komona kaka po première fois bana na botama lelo nakende kolata eloko ya kilo boye, seke mpenza Angola Ultima Hora. Donc tokozala na bino tout le temps. Mingimingi no ya koloba eza te, mpo maloba eza nano na maboko na yo moko, mama Shusha. Merci beaucoup bamatangose. Tolingi vraiment tosolola na bino par rapport ya mosala na bino, ezokende ndenge nini na Angola, oyo eza etali baactivité, oyo etali baproduction, ezokende ndenge? En tout cas mpenza baproduction eza kokende nango bien, mais eloko moko kaka ya mabe eza komanquer biso, toza mpenza na soutien te. Soutien lokola ndenge tolobaka ke baproducteur mpena baza te. Toza kobenga bino boya kosunga biso mingimingi kaka awa nde bobanda komonela biso, place mosusu eza te, tokovandela kaka awa kaka na Ngola. Ultima Hora. Soki olingi komona biso tout le temps kaka awa, surtout mingimingi bato ya mangala oyo babengaka baregesado, hein? Vraiment, yango. Voilà, oyo toza mpenza awa na Ngola, tokozala na bino tout le temps, lingala, portugais, tout tout tout, tokomélange. Ndenge eza kokendela. Merci beaucoup Bamatango, je dis également euh, merci na Laurent Sokoko, Laurent Sokoko na pesi yo bambote ebele esika ozali et je dis encore merci na mon papa Machuda Mandangi, babi l'homme du moment, boso alingaka basenga ye te ye moko il faut abenga yo na téléphone na pesi yo mbongo et pourquoi pas je dis encore merci Alain Visor, Alain Visor vient na ngai Jacobi Nzamba blouson, Chucha lumière d'Angola alobi toujours makambo ekendaka bongo encore pona kosepelisa toujours public et pona kosepelisa Bernard Bisalu na Rive Kone babi le king des royaumes Kimakuta Rive Kone tozozela vraiment Saint Esprit album oyo ozosala mpenza tozozela maboko afungwama na ndenge ya Angola et pourquoi pas babi topesa docteur Page Okukele docteur na nga eh, Page Okukele babondia na yo esika ezwami yo bosepelisa vraiment Manasse Bokonga bato ba internaute nyonso monde entier ba comprendre nini oyo ba matangos. Quand on parle de matangos bango bakanisi peut-être ezali kombo moko boye to nini. Bo comprendre que ndenge o main show ezosalama na ndenge ya Angola, biso pe tozalaka na bango bato ya main show na biso. Oza na posa na bango na ba TV nyonso bolingi, o na ba fete, o na matanga, boza na posa oseka, oza na posa panzi ebukana, oza na posa olongola stress, oza na posa ba rein epasuka na ndenge ya bango spirituel. Donc toza na ba matangos et se pesa vraiment Manassé Bokonga mon fils à moi babi le grand Djogo, pourquoi pas Christian le grand Gol et Christian de best, on est là. Merci bonsoir micro. Merci mama Shusha, en tout cas penza na sepeli makasi. Balobi kozala na bonne vie bonne santé yango esalaka po moto akota lo lola. Yaya zala mokolo mingi mingi awa na kati ya Angola toza komona ba division ya biso bato oyo toza baza kobenga biso mingi ba regesadu balanga. Ndenge toza kobota bana na biso tolakisaka bango portugais mwa ndambu pe ya linga ya lingala. Yaya première fois na ngai nakomi awa na Angola ndenge nalalaki na ndako lobi na tongo mwana na ngai mobali ake mosala ayebisi mwasi na ye salela avant déjeuner ya ka ya kafu na mati likolo mesa na moni chorizo manteka mayonnaise na be Angola bonne vie nabengi mwana na ngai ya moke oyo mwana koku na nga napesi ye moko kende kosombela nga avocat po mingi mingi langa soki aza kodejeuner alingaka likolo ya mesa fo adejeuner kaka ntina ye ezala kaka na avo avocat mais likolo ya mesa avocat eza te yaya napesi mwana moke mbongo mwana abimaki koluka avocat ayebi te azonga yebisi mama na ye mama avo atindi nga avocat mais nayebi avocat te mama na elobi eh non kende kosombela avo abakati mwana bimi ntango azongi avo nakende kosomba abakati nga nalobi eh bakata te ya mobi ya mobimba depuis kavoka na ngolo ekoma abakati tala desordre bosi tini lukwikila. En tout cas penza vraiment eza kaka pasi yaya tuna nga nini? En tout cas nga naza na nga banki te ndenge toza koloba kaka na système ya Angola ultima hora yaya kusa pete ezala na biso en tout cas naza na benefice to mwa domo kuna kusala ba jeune fille nyonso to basi nyonso boza kotala nga na kati ya Angola ultima hora ndenge buza wana butungisa ba papa te ponga moku mwana ngulu deja nazali awa na kusombila bino nyonso 3 paquet ya menge moko bukanga wa mosusu bukanga wa ainsi de suite. Yaya mingi ya koloba eza te nga tango nayaki Angola tango nakomi bakanga nga te na Rio Loge bakangi nga yaya namona pena defa defa ya nzoto minene oyo pena vimba tolo tika nalonga le lunette bumona nga defa pena oyo ya vimba tolo oyo ya lunette atelemisaka nga te atelemisi yaya atuna nga kombo te defa atuni nga kombo na portugais na misu pena ya Fernando Manuene a hollandais defa atuni ngai kombo tonemeke yaya nazangi maloba ya koloba na defa defa atuni ngai tonome ke nalobi te ngai ntango nawutaki kongo sika ntango naye awa na angola na kongo kuna kombo na soki ezalaka jean awa na angola ekomaka joao soki kombo na yo ezalaka marie awa na angola ekomaka maria yaya defa atuni nga tonemeke naluki portugais portugais eza te portugais yaka te eye ntango defa atuni nga tonemeke yoka ngai mon nom est gasolina oui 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 defa ye kotuna nga você da onde yaya ntango nafandaki nga na constate defa defa atuni nga você da onde yaya na repondaki defa kitoko na raisonnaka bakombo ya ekipe ya Angola mama na répondre defa eu eu sou do Cabo Scorp aye kotuna nga kwale municipe oyoka ngai municipe du Betu Kangamba aye kotuna nga kwale province alobi na nga province soki olobi ka okota Angola te okoti. Loba na nga province ya wapi? Yaya, ntango Delph atuni nga quelle province, ayebisi nga nabi te, faut naganga mpena makasi mpo nakota yango Angola. Yaya, quelle province wana place nazalaki? Province ya Dipalanke. En tout cas mpenza olobaki bien mpo na lokumu kumona grand garde oyo babengaka Landu. Oui. Garde oyo aleki ba garde tout na Angola. Wana nga moto nalobi. Eh. Soki tembe pusana pembeni tuna nga na koexplike yo. Eh. Yaya azala mpenza mokolo. Soki oza mokolo te na Angola okobima kize kizengi na ndenge akusakana te. Arnaud Disema mwana France. Eh. Tala makambo toza komona na mokolo ya lelo ndenge totelemi awa na kati ya Angola. Yaya mingi mingi awa na Angola ezalaka soki bato baza kobula na mutuka to ba chauffeur to ba receveur mingi mingi ezalaka kaka un lugar doji ga. Yaya ngai nakomaki awa sika, ntango nakomi yaya bamemi ngai na mabor. Ntango nakomi na mabor epai ya noku na ngai Edokiala, na le na meli fale nabwaka ngunda kuna, balobi na ngai awa esika na yo eza soki moke te. Yaya mwasi anoku abeni ngai na bimwana nkasi supu oyo Angola kada pesowa momoko ya mabe kaka eza yango. Soki balobi na yo bongo moyo ovanda lisusu awa eza yaya. Nalobi na noko pesa nga ticket nazonga na Palanca place nawutaki moyen nabunga eza yaya. Ntango noko apesi nga ticket nalobi na kobwaka ngunda kuna na Palanca nakende kovanda etapa ya double poche kadi kadima yaya. Ntango natemi boye na parage ya mabor, zela mutuka, zela mutuka, mutuka eza koya te. Namona mutuka moko ebimi wana embango ebeleli Palanca senateur unuka. Nga nalobi non, ntango toyaki tomataki Palanca senateur oyo lokola babeleli Palanca senateur unuka na komata te, nabona akende kobunga. Natelemi kaka esika moko bana navandaki, namona deuxième mutuka Palanca senateur doge. Nayebisi bango unuka kutu namataki te, bongo doge gano okende koluka nakomata te. Natikali kaka boye na parage lokola kizengi. Namona boye 15 heures 16 heures naza mopaya na kobu na kobu bisi nyonso koya na kokota. Namona mbala moko mutuka moko ye wana Palanca senateur uno, nakotaka te, nakota ntuka pene nayokaki moto ya mangala te, nakutaki kaka portugais na portugais. Namona mwana mwasi moko ya pembe lokola mama Yesu Salime aza kosalisa biso émission. Chama de koti na telefone etanga alobi kaka allo chéri, oza wapi? Nalobi ola na approche ye, nalobi mama nga naza mopaya, nga nabondaka na Palanca senateur oyo namati Palanca senateur unu. Tala na kati ya Angola ndeko ezala na bafeti ti na bibembe, soki moninga ayebi portugais te oyebi sala nini? Lakisa mwana mwasi oyo aseki nga lokola na Facebook kiekeke, alobi tatu oza mpenza vrai zoba. Senateur unugare kasi ekangama kaka esika moko, nayoki soni na ndenge akusakana te wana pena na misu ya double poche kadi kadima dimi. Yaya balobi bomba bombe, nga lokula nasalaka nanga banki te, nalingaka mpe makambo kobomba. Yaya nga mikolo uti koleka awa nakangaki bamaître nyonso oyo bazalaka awa na Palanca, nakangi tous les maîtres. Mpo ndenge nini bamaître baza kopesa nga kanda? Oya na Angola bamaître nyonso baza ya kovi, okende na Congo bamaître nyonso ya kovi. Yango natunaki maître moko, nayebisi maître pardon, oyebisanga na nga naza koyeba te mpo na nini bino bamaître bozalaka kaka ya kovi. Yoka réponse ya maître: yo mwangu yo pedo beta mabe bal. Nalobi te petit, nga natuni na ndenge ya mabe te, yebisanga mpo na nini bino bodeforma botambolaka bo. Yoka réponse ya maître: pamwangu yaka bapompage mabende yango mona tofilme. Eske alobaki bien? Aza mpenza na vérité soki moke te. Mpo ngai eza kokamwisa ngai yango, nga mpe natunaki ye me ndenge nini nga tata na yo mwana ngulu nasali 32 ans na mbeto ya bolingo, mpo na nini te nga mpe na deforme natambolaka boye? Basini na mabe wana, basini na liwa. Destiny Lukwikila balobi GDM Mercedes tozali mpenza. En tout cas soki olingi ozwa biso, beta kaka Angola ultima hora. Toza na besoin ya bino baproducteur oyo nyonso. Atotekaka matembele, sala nini? Yaka. Atotekaka nini? Sala nini? Atotekaka bangungi, sala nini? Bosani eloko moko, ndenge toza boye mingi mingi tobanda kozala na bilema complet, mais na moment oyo toza na bato oyo bakosoutenir biso te. Tala bamvua toyi tulata oyo bamvua moko ya malongo, toza pene nde na posa tulata bapolo na bino. Tumona papa oyo, mama oza na posa kosoutenir biso, yaka. Toza na posa basoutien, toza na basoutien mpenza mingi te. Toza na posa soutien couleur bleu te, rouge te, vert te, toza kaka na posa ya basoutien. Merci lokumu mingi mama Kadi Kadima double poche. Yeso balobi double poche, donc erataka te. Bosini Lukwikila parasole ya Angela Evrador mwana poto chance eloko pamba Arnaud Disema. Blaise Rossi Lulendo. Yaya, nabosani te, naza koboka mutu moko, Carlos Vula le Canadien. Carlos. Moto pamba. Ngai mpe nabosani te mama Ndozi Mado na kati Etats-Unis. La mère de moi. Vraiment. Merci, merci, merci mama yango. Merci beaucoup, trop cher internaute, nayebi ko esali plaisir à Manassé Bokonga et pourquoi pas à Bernard Bissalou Babi, ba matango si balobi, ba pesi ba message nayebi ke sika bozalaki bozo seka. Et je dis merci beaucoup à mon vieux Babi Kisangala manga kotela eh, Kanyongo lobaki shusha lumière d'Angola, ye wana azozela vraiment Luxembourg, eh, Kalou Djidja Santu, euh, napesi ba mbote, eh, namoni mpenza ndenge bo s'exprimer wana. Bon, en tout cas, mpenza to exprimer mpenza bien te mpo toza nanu mpenza na basoutien te. Ngai naza kaka na posa mpenza ya soutien, posa masque kutu naza nango te, mais naza kaka na posa nde ya soutien. Bosunga biso ekozala bien, biso mpe tokosunga bino tout le temps. Inspiration banda koya, pesa pesa, sala boye. Soki boza na posa ba contact na biso, contact eza na se, yango wana eza koleka sikoyo. Boza komona ba contact na biso, bobenga biso, bomotive biso mpe na ba idée, mais mingi mingi nde soutien. Toza na posa mpenza organisation moko ya bien. Tolati uniforme nanu, tozwi moto ya uniforme te oyo mpenza aza na makasi. Soki esenge ye asala nini, yaka. Eza nango biloko ya mokili, tokosala nini? Tokotika yango. Vanité de vanité, nyonso eza biloko ya mokili. Ata micro eza biloko ya mokili, tokosala nini? Tokotika yango. Yango kolukela yango elamba oyo olati. Ah, nazwi yango mosika. Et puis eloko moko kaka nayoki kanda mpenza, susha lumière mama, ata yo moko vantari leka te. Yo oza na Angola kaka bafrançais, ata bafrançais yango mpe eza kaka biloko ya moki ya mokili. Tokotika yango. Tobengi bino nyonso bato bolingaka koseka. Ntuka tozali awa, bacontact eza wana, benga biso. Toza na besoin basoutien na bino. Pardon, basoutien bana basi te, toza koloba bien, basu basoutien oyo mpenza bavalorisaka makambo. Kie kie kie. Nazobela nanga susha, naza kobela nanga na ye na kaka mpona na ka na kanda. Naza soki nazoseka mine ebimanga libanda, so naotambola naomona lokola naokende. Oui. Merci beaucoup, merci beaucoup, merci Bamatangos. On est là vraiment, toujours continuer toujours. Quand tolobaki balobi baza na posa ba boss o balingi ko soutenir, ba valoriser toujours musala na bango. Yango shusha lumière baki boya bino moko bolobela, parce que nga pe na koloba na ndenge na nga, mais esengaka penza mingi mingi bango moko penza balobela. Et bosalaka ndenge nini penza makambo yango po bozala na cohésion? Bon. Bosalaka ba répétition? Oui, comment? Oui, répétition est la mère de la science. Wana kutezangaka te. Toujours répétition, torépétaka en coulisses. Mingi mingi tobanda kosala lisusu na espace mama Kadi Kadima double poche. Eh, donc ye, donc tala kaka ye moto aza kosunga mwa moke moke, oza komona mwa batransport. Maintenant tozwi mpenza soutien te. Ye mpe mpo azwa nini makambo yango, aza kobanga, aza kobangela nini? Eza nango biloko ya mokili. Oh, oui, bongo nini toza koluka uniforme ya kolata? Kadi Kadima mpe akoki kosala yango. Kadi Kadima double poche na Oui, bosini Lukwikila mpe akoki kosala yango. Oui, Solo ya Angela. Motema ya mama, mama Giseline Lukwikila. Eza nango problème te, toza koluka soutien mpona kosala yango très à l'aise. Merci beaucoup, merci Bamatongos. Je dis encore merci à Landou Mavanga Babi, Mavanga Vanga, toujours lettre Vitidoge, LM Vitidoge. On est là vraiment, merci pour ta présence et pourquoi pas à Kadi Kadi Mabokete, Babi l'homme à double poche, ce comme de Soto Banin. Babi Bamsou, Babi Tokeneka na triple. Je dis encore merci à toi alors, Mujinga, on est là vraiment. Na Babi Nanga Kande Tosala Musala Kandenge Zalaka, Babi, message na bango s'est passé vraiment Kandenge Zalaka. Ingénieur, bravo. Je dis merci à Pablo Kin, pourquoi pas à Papa Mam Séjour-Luzma, Toza vraiment. Girbo Muzombo, mwana Bazombo, Girbo Muzombo, mwana Bazombo, Ozombo, nana te, Girbo Muzombo, mwana Bazombo. Ah, boss nanga, na peso toujours, hein, ba gros bisous et sikapi et Zoamio. Et je dis joyeux anniversaire à Wankena. Joyeux anniversaire à toi Wankena, de moi Wanken, Wankena, Nazo Zelo Penza. Joyeux anniversaire là où vous êtes, Choucha Lumière à souhaiter yo et pourquoi pas à Patience Kitima. On est là vraiment nombreux tozo zela kaka ba appel na bino, ba bibo benga bango. Baza na posa na bino na ba feti o matanga o nini anniversaire ya mwana, mariage o ya mokonzi nini o boza na posa ba traduire en na portugais, bokozwa portugais mpona kosepelisa, boyoka mpe na portugais ndenge nini mpe basalaka na portugais na bango. Merci. Obrigado tout le temps ndenge tumesana kaka na obrigado. Nga mingi mingi na mesana kaka kulala kaka na bakolisensa obri obrigado. En tout cas, eloko moko kaka naza koregretter na Angola, mpo banda nga nakota Angola, bondi ya mamada baza ebele. Yaya, bondi ya mamada baza ibe mboka moko compliqué. Nanu nakutana na na doji te, nyaisha kaka bamanda bamada bilakisaka nini yango? Eh, oui, nanga mpe nayebaka te. Mpo na nini okomona kaka babele eza tala ebele, mais yebaka ke bondi eza lokola mbo mbote. Yaya, ndenge moko mpe kaka na ngai, yaya, na comprendre te. Naboti mwana na ngai, nawuti na Kongo, na yene awa nango na Angola. Yaya, nakosaka mwana na klasi te. Awa na Angola babengaka yango explication. Yaya, professeur atuni mwana na lingala, oyo nde kolakisa portugais, atuni mwana na lingala: "Mwana asali mbula, na portugais balobaka ndenge nini?" Yaya, mwana ye mpa na ngai: "Papa, bapesi biso devoir à domicile, mwana asali mbula, na portugais balobaka ndenge nini?" Yaya, oyo papa nde arépondaki ye: "Mwana asali mbula, na portugais balobaka boye: o filho fazer chuva." Soki oza na likambo ya koloba te, beta sifflet. Bakoki bakobetaki si sifflet. Yaya, première fois na ngai eza lokola conseil bamama na biso yango la sans bango, donc toza kovivre te mpo na bamama. Yaya, topesa bana yango la conseil mpo na biloko lokuta bana oyo toza kobota. Topesa bango conseil. Mwana na nga moko ya moke, na kotambola tambola na ye, akendeki awa na Kimbangu. Ntango abimi, ake kolokota bilokota lokota. Mwana alokoti eloko oyo asali te, oyo babengaka kamisia. Ndenge mwana alokotaki, mwana agangi: "Nalokoti balão!" Mwana abandi kufula balão, abandi kufula balão, abandi kufula balão. Ntango na ye namoni mwana na ngai ye, mwana alokoti eloko ya masumu. Nabotoli, nabwakaka te, nabwaki, nabandi kobeta mwana: "Yo, yo, yo, zobo, eloko nini olo olokoti?" Mwana azongisi réponse na miso ya mama na ye: "Mama, nauti kotambola, nalokoti balão na nga, naza kofulafula ngo. Papa moni nga, azwi balão yango, abwakaka ngo te, abwaki. Me aza kobosana ke balão wana na kati ezalaki na kisangwa, namelaki kisangwa wana." Tala niveau. Donc topesa bana con conseil. Hervé Soba, Hervé Moka, Soba de Soba, Muzinga, balobi yo tuleta kaka na Kadi Kadima, double poche, wana mpenza mapasa. Wana ezalaka Mushinga. Eh, kasi Muzinga. Mushinga Eh. oyo mingi na double poche. Bango wana bamapasa mpenza. Merci, à bon entendeur, sali. Yaya, nabosani te le boss, le boss, le boss, le boss, le boss Carlos Sevula na Canada. Nabosani te Blaise, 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 Blaise Rosi Lulendo. Ah, Mutamba, ah, Mutamba Vila Lwanda, Mutamba, ah, Mutamba Yangola, ah, Mutamba, ah, Mutamba, ah, la Lwanda, Mutamba, ah, Mutamba na la brukutu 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 brum brum, ah, Mutamba, ah, Mutamba, ah, la Lwanda, Mutamba, ah. Mutamba Yangola. Merci mpona lokumu ya mwasi ya fer Jenita Malenga, mwasi ya solosolo Jenita Malenga. Nabosani yo te, na confirme yo. Merci esika ozali. Merci, mama. Merci beaucoup, merci, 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 merci. Ça fait plaisir à ma maman chérie Francisca Bossana, ma maman Ndoye à moi, maman Ndoye à Nzambe, et pourquoi pas à mon petit frère Aimé Dosingi, Ige Singi, Aimé Dosingi, Choucha Lumière d'Angola, bientôt là. Congo Kinshasa, je viens vraiment à tout à l'heure là. Je souhaite encore un joyeux anniversaire à Carlos Wankena Mwana Mabeya, Carlos Wankena Mwana ya Mabeya. Donc, Choucha Lumière a souhaité au Kanongo Lobaki, Torobeta, Rara Maramongo, Babe Rokedeka, Bongo, na sepei mingi parce que bandeko na biso baleki ya bakombo na bango ezali bamatangos, bamatangos. Choucha Lumière bayambi bango, tomeki mpe kosolola. Bomoni ndenge nini balobi, bapesi numéro ya telefone na bango, bo babi bobenga bango na bamariage, na bafeti nyonso boza nango mposa. Napesi mbote na ngai encore de plus Agise Mudiabantu, vie na ngai Manzambi. Napesi bambote na ngai ya mingi mingi lisusu Jise Mudiabantu, napesi Patu Kiama Lumière ya bana Lomba. Napesi bambote na ngai na baoyo nyonso balingaka Shusha Lumière na bango, et pourquoi pas Asole Bembe, babi Sole Bembe, vie na ngai Tara, yo Sole Bembe, yo Ndika Espoir, et Asosa Liberto, babi Sosa Liberto. Shusha Lumière dango napesi nazongi lisusu na bi merci mpona espace cadre, un beau cadre boye ya kimia oye mpenza mpona ambiance kitoko, ezoleka bien, ezokende toujours bien ici chez Kadi Kadima double poche. Et je dis encore merci infiniment à toi Lor Mujinga, na baoyo nyonso balingaka Shusha na bino, baoyo nyonso bomesana kolanda mpe na bacontact bozobenga nga, ezosala nga bien mpona basuggestion na bino, toujours baconseil na bino na baidée. Bozoloba: "Shusha, toza na mposa mutu boye." Je suis là. Biso c'est 24. 24 heures sur 24 awa na Angola Ultima Hora, lelo lelo le number one, hein, babi Angola Ultima Hora, le number one. Et je dis merci à Boss Brother, Boss Brother, esika ozali bambote na yo yango wana Shusha Lumière, Girbo Muzombo, Girbo Muzombo, wanke mona ba Girbo ya ba Girbo, Shusha Lumière apesi yo mbote, on est là, merci, ciao, à la prochaine.